Sikoyo eh, raison donc boza déjà na valise eza te, bolati déjà. Ah, boa mosika te, ok, boa na quartier. Ok, eloko na biso fo totya bafle fanfa. Donc toza tokos. Siko Adidas, Adidas avant ba événement ezonga, ezalaki nango kaka malili, ba weekend, banini. Papa Hervé moto akomisi yango boye. Ok. Donc nde toza boye, lokola asali biso Adidas o photo, tosepeli, etikali mpe kaka boye na quartier. Donc merci na papa Hervé. Siko bato mosusu baya après ou bien? Baya après, mais ezala comme événement liboso te, mpo chasse biso moto okata yango lelo. oui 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 Chasse biso moto okata yango mpenza. Ntango Wazekwa kobeta, bokoya mpe ou bien? Wazekwa suna monstre. Ye mpe congolais kaka, mama. Ataka luketulu yangalala. En tout cas, plaisir à trop, plaisir à trop. Merci beaucoup. Voilà, na kati na.